Alelo na papa Lisanga Bunganga akoyebisa biso mwa moke rencontre oyo bazala kinango lelo na rassemblement pe na batu ya communauté internationale. Merci mingi nakanisi biso na kati ya rassemblement tozali organisation monene oyo tondi na bato mayele bato ya experience ya bomoni tokende ki na conclave. Tosili si conclave to arrêter pe ba position na biso na yango communauté internationale bayaki to limbola bango ba position na biso bango pe batuni mituna to yanoli pe na kanisi ile ki malamu mingi ile ki malamu na sens ya makambo etali inclusivité ya dialogue na sens etali ba partie prenante moni na dialogue bazolo ba kombo partie prenante to lagisi na bango ke dialogue bandana nuté. Et le copain des aïe moutouya yango en dialogue et bandana anouté. Et ça a été l'occasion de bande de kobazo koutanakuna, bisopeto koutanaki. Yabango babengi dialogue na mubunga, po ezaï dialogue ete. On est à 22 77 ete. Yango bisopeto boya yikolanda mubunga na bango. Loko la bango babungi babengi dialogue, bisoto boya yikobenga yango dialogue, bisoto bengi yango conclave. Po wanane tokene kopesa ba position yabiso, o ezaï yabango te. Yango peto pesi na oya bango nde tokuluka sikoko kutana kozwa synthèse malamu oyo synthèse kozwa pon intérêt ya peuple ndwa nande re tokuluka synthèse dialogue nde yango wana pe na kanisi wane kozala tokozala na médiateur oyo azali malamu azali suko jote po kozwa zaki na bango kuna akozala isu na biso te a ce moment là tokozwa moto okotia bisyon se siga moko po to sa masolo po na intérêt ya mboka na biso tala eloko to sololi na bande kwa communauté internationale et l'équipe malamu mingi yango peto tikala ki biso na biso po na to sola pe na président na biso a rassemblement oyebita ngo président bandi mangambo a koloba o inclusivité zate o bo na bato ba mona ki lokola bazokola te me ba moni leloke moto yo yango na lobaka visionnaire dikambo président Tshisekedi alobaka eko salema donzi nane batuba mona ngolelo e inane soke leki bapesi ye raison alobi inclusivité zate batuba kenga ngom lelo yo bapesi ye raison akoloba makambo akojo kabilisi batuba boya ki lelo moni bakoma pesa ye raison yango biso na balier to benga kaye visionnaire moto atalaka musika ya makambo ezagoya. Voilà, bande quoi code 243 balinga ki pe baye ba likambo oyo et yaki na ndeko Bruno Tshibala ndenge bakanga ki eso ki koloba moi nani muke par rapport à la situation wana papa Lisanga ndeko Bruno Tshibala na kati ya biso batoto zalaki tozali na kati ya rassemblement wa tozali na ba composante tozali na IDPS. Yo moni mokolo tokene ko sala réunion secrétaire général azawana na ye monsieur Bruno Tshibala tozana batu ya dynamique tozaki na ndeko Lengankoy tozana batu ya AR tozaki na ndeko Frank Diongo tozana bandeko ya G7 tozalaki na ndeko docteur Molisho tozali pe na eloko babengi les alliés ba unyoso ba soutenir ka président Tshisekedi depuis to banda biso ba lié na ye yangonga na zalaki wana mais na kati wana ndenge tozali tozwaki ere makambo yeliki oyo azali numéro 1 ya collectif abavoka maître Mukendi na mokolo tulubeke biso banso tokende ka bakanga biso biso bato tokende ki obango oh no yake ko tuna tanga ke ko solola alobi opejera yebisi yeke makambo wana ya sali okanda wanate c'est ce qui a permis pe na yeke abima na ye po azana problème santé il faut kende ko misoigner wane zali baka moko ya force majeure lelo tozolo ba dialogue dialogue ngoto sanani kana ba Tshibala na biso yote bongo tozo sa di il faut ko détendre climat sa bo ngo détendre climat ya ko luka ko kanga bato siko soki bo kangi biso so bato rassemblement siko moko lo dialogue bo sala ngona nani bo ya ko luka o bo bima bo ngoto sa dialogue eza malamu te yango lobby era zui makambo na DGM abengi biso tobi pe na tongo ye wana bakendeki na ye bauti koza na ye na 4e rue ero tozoloba badongise du chef papegère tokolikia ke ya mboke tosilisa maloba tokoyoka ke balibere mwana mboka Tshibala po asali eloko moko te eloko ni bakokanga ye toyebi esiki eza te mpe na kolibere wana tokosenga mpe balibere na ndeko monidela
pour makamongo tout ça là qui c'est depuis makambo izalagi il y a ndenge les gars qui na manifestation pacifique na biso parce que ceux qui les lobe lobi bongo ya to koloba nini oyo biso to zwaki o makama to zwi na siège aide ba ko biso biso que ba uti ko kanga ba to ba bomi bango donc to kende na ndenge ya kimia pour na to décrire situation pour dialogue ya solo et bande. Merci Mingi, Papa Lisanga Bonganga, Bande Kwa Code 243, Tope Sibino Matondo Mingi, Nakola Labiso, Lisusu, Nabutu Alelo. Merci Mingi, Tope Simbote Nako 243, Nengezo Salam, Nalobi.